Comment un ambassadeur italien a quoi na province sans que l'assemblée provinciale baye baki ambassadeur azakuna yo yebi ke akei na kati ya ferme wana akei eza place banyema na biso ya Congo bazali ta mususu ba considérer que muyibi aye kwa yiba banyema to yebi te puisque il faut d'abord ya kokota province il faut ba pesa autoriser puisque to tukolanda sikoyo assemblée provinciale ya kuna balobi ba yebi entrer ambassadeur wana te malgré Kabila abomi mboka me bolingo nanga na lobi ke Kabila ya na Kasai na pesi enda kuna ngai avanda kuna puisque tango ko vanda na Kasai na koko tokobimise pe ata mbongo yo waza na ngo ko bongisele biso ata Kasai mais aboyi toli na ngai na ndako na pesa ki na Kasai akamati nzela akei Dubai siko lera akei Dubai so yindeli lisusu na Dubai kuna akoya wali bitre pesa nganda ko laka kinga na kupese sute Congolais Kabila s'était misé pour na biso ba Congolais o ya piller mboka na biso pendant 18 ans il faut to contrôler ye poto salaye enquête to yeba ke biloko na biso ba Congolais ezawapi a n'importe qui te to ko tika ya tambola boy non faut quand même expliquer biso ke mbongo nyonso ya 18 ans a salaki gérance ndenge nini na loba ke Kabila il faut ba na stade de martyr olobi nini ba na stade de martyr to bandi population ye tondi na stade ba to bandi o sambisa ye peuple congolais a causé la penza de banda gouvernement union sacré bono sa chemisu nano ayambi pe ngai te ayamba ngai pe olobi nini na ayambi ngai te faut ayamba ngai pe puisque ngai nde na senga ki fachi ministère na ngai ya discipline soki ayambi ngai te eza tout un problème tokozala na problème ya makasi na koyebiso mama Rachel boyebisa Sam Lokonde ayamba ngai bapesa nga ministère ya discipline puisque congolais ayokaka na fimbu mais soki bango bakotia ordre na bango ya français wana toza na yo okumona ndenge bakokanga bato mosusu mais nga na besoin bapesa ka ministère ya discipline mais na kosengaka toujours que non bato bakobeta libaku ya kobima na gouvernement baya ko travailler pour na intérêt ya peuple congolais. Correcteur News TV, Awande correction, Yaba News tout. Donc, Awande, on assure quoi. Suivez Correcteur News TV. S'abonner massivement. Correcteur News avec Yemoko Rachou. Bote na bino bandeko balandi ya Correcteur News TV Rachou la caramel tokutani sous semaine oyo babi semaine ya makambo semaine ya actualité ebele semaine oyo en tout cas tokosola masolo ya mboka oyo ezali vraiment ebele merci koyeba ki bozali vraiment ebele bo imaka bo partageaka pe bo commentaka masolo na biso surtout ya actualité politique et kaka na Correcteur News TV en tout cas merci na bino kasi poso yango e bandi lelo esengena na mwana mboka nouveau locataire ya gouvernement ya prémature mwana mboka Jean-Michel Sama esengena ya kutana bato nyonso po ayeba lolenge nini ako former gouvernement ya union sacrée to monaki mwana mboka Jean-Pierre Bemba kine kokutana na ye et puis après to ki masolo ya Sénat pezali kokoba toujours lelo to ki lisusu mwana mboka le président ex président ya mboka sénateur à vie mwana mboka Joseph Kabila alongwe na Lubumbashi akei Dubai et puis to ki lisusu ambassadeur ya Italie auti bon kokufa kuna na est masolo vraiment ezali ebele na boende to kopesa maluba na biso na mwana mboka arbitre ya peuple oyo akosifler biso le match pe akosifler semaine lamu na bande nyonso arbitre ya peuple mbote nao nalobaka siffler ekanga bango ete ya bango ezongisa bango na nzela ekanga bamiyibi nyonso bapie mbongo ya peuple bao bayibi na 18 ans bao bayibi na 2 ans awa ekanga monsieur Kabila lelo ndenga kosi ke libumu ekosali epasi po akende ozwa traitement na Dubai puisque abenga kinga vendredi ke na sengele pa Félix chef de l'état po ete kapesa yenzela akende ozwa traitement na Dubai tango abengi nganga na ebisieke non to benga ka son excellence tamba bengi fachi alobi non lokolo lobi bakinini nyonso meli na Lubumbashi esimbite kendo ozwa ka traitement l'air avant longwa kenda aéroport asimbaki libumu pese ba douleur tango akitika na aéroport ya Dubai boye douleur esili
c'est que ngai natali na ba analyse na nga na moni ke Kabila abangaka koleka mwasi ali na esprit ya soda te, puisque ngana na mona muntu azalaka soda te kaki soda abangaka boye te. C'est que ata mwasi azalaka na motema ya makasi koleka Kabila, mais Kabila zo banga koleka ata mwana mwasi. Pona nini na lobi bongo? Kabila basali kaka meeting aérienne ya ba avion elekaki awa euti Angola. Ba avion tellement bezao sala ba tour kaka na ya osala kaka tour na niveau ya Kingakati. Total kaka boye na meeting ya ba avion wana l'air kaka esaliti esilisi. Kabila gomo loba o nazokende Lubumbashi abangi na ye ba avion wana. Akenda Lubumbashi abosana kashine abosana na bilamba na ye. Kabila geli su Lubumbashi. Trouble bande obima na Lubumbashi. Bakatakatanga, Gedeon King, boye. Bakatange babandi, Kabila alongwa. Alongwa na katanga to lingi yete avanda na katanga puisque katanga ya yete. To solo laki na yo mkolo msuna ebiso ke non ngana zam arbitre ya motema malamu lokolo na linga kabatu. Malgré Kabila abomi mboka, me bolingo na ngana lobi ke Kabila ya na Kasai na pesi enda kuna ngai avanda kuna. Puisque tango ko vanda na Kasai na koko toko bimise pe ata mbongo yo wazana ngo ko bongisele biso ata Kasai. Mais aboyi toli na ngai nanda ko na pesa ki na Kasai akamati nzela akei Dubai. Siko lera akei Dubai. So indeli lisusu na Dubai kuna. Akoya wali bitre pesa nganda ko laka kinga na kupesa isute. Yo kak elo Kabila kimeli na Katanga. Félix atali que insécurité ezali na niveau ya Katanga. En tant que commandant suprême ou akoluka sikoyo sécurité ya bana mboka. Azui 1800 commando ya ba garde républicaine atindiki na Katanga. Lere kaka bayaya wana bakitibwe Kabila atali bango Kabila lengi. Yango moni na lobi Kabila zo banga koleka na mwasi. C'est un esprit qui soda te qui soda o balobaki wana ya lukuta puisque banda avant wana Kabila bundate. Ata na fidèle wana Kabila bundé c'est comme côté na ebika formation na ya 2 ans kenda ko sala na Chinawa aya ko koma général mais so totali penza na CV na ya kisoda abunda ici comme côté. Comme exemple ya abundité yango bomoni ayokeka 1800 ya ba commando ya ba garde républicaine ba kitina Lubumbashi boy. Kabila koshi olibumwe ko sala nga passe Félix pesanga nzela docteur nanga na Dubai. Tala Kabila yewana kekun. Akomika na Dubai boy, libumwe sili passe. Poni ba déplacement Kabila zo pesa mino kaka inquiétude, libuzo ko toujours ko loba tout il y a déplacement Kabila. C'est ça comme tout homme quand même. Kabila azali libre. Asa ce président Bokate, asa sénateur à vie, moi qui ndane ko siège il est asa vraiment qui mesika ali. Kabila va na Lubumbashi, et c'est nga ke le Kolwezi, il fallait akende ko sala tourner na ba province pour banda sisi mo continent na kata mboka après 18 ans na tambolité. Ngaka zo quand même au PP. Le Kabila s'est décidé à kende Dubaï. Tout le monde va foutre que ce qu'il est. Photo yeko la sa Kabila vanja ko sola petana batwana nyoso malamu donc il place monte ko la sa Kabila za malade pourquoi bon déplacement Kabila mbo mamangoli comme na sima Kabila azali libakuma be pona ba congolais. Kabila s'était misé pour na biso ba congolais o ya piye mboka na biso pendant 18 ans. Il faut to contrôler ye poto salaye enquête to yeba ke biloko na biso ba congolais ezawapi a n'importe qui te to ko tika ya tambola boy non. Faut quand même expliquer biso que mbongo nyonso ya 18 ans a salaki gérance ndenge nini. Na loba ke Kabila il faut batia na stade de martyr. Olobi nini? Batia na stade de martyr to bandi population ye tondi na stade de to bandi o sambisa ye. Balobi ka population mongo na azana moto na nga arbitre na bandi na siffler. To bandi monsieur Kabila 18 ans o salela ki biso nini. Mama bi population pe liloba na ye. Bama ba sirer bazui maloba na bango. Bana kabina bazupe maloba na bango. Tuna mnoni. Tukutuna na Chiluba na Swahili na Lingala puisque Alice azalaki président ba congolais. C'est ka yebaki minoko nyonso. Mais ti asidi sibo na yoka beta ta Lingala ta mokote. Kaka français wana na Swahili wa lobaka wana yoka na kate. Nde lo beta elo yangwana. Ongira zo seka baluba. Soit on a besoin de yeko le Chiluba, il fallait bien nga arbitre nga na PC
formation ya chiluba yo kango mais eloko abeta biso wana on dirait muntu asalela biso théâtre madame toi on a besoin de distraction mais vraiment ba policier ba militaire ba kei na Lubumbashi ezali pona nini ka pona insécurité ndenge mamba j'ai donc kunguto ba ko kanga John Numbi te nde ba tindi nanu ba militaire ba kita kuna John Numbi ala lokola putulu puisière ya pamba so balobi ba kanga ye lelo ba ko kanga ye quoi ils traîner alors non nano ba pessiment d'ordre te so ba pessiment d'ordre ya que non l'état comme luka John Numbi o mona Kalev azala ki sa batami na libulu ya toilette na katanda kuna ye non Kalev abatami na libulu ya toilette na katanda kuna ba ko zele libanda obimate tala bato ba bimaki na katalo pango na tala bato a gérer ki bango na katalo pango na abimi tu bien abimaki te ba tiaka na l'état tembete John Numbi azali putulu ya pamba devant armée congolais. Ce qui le loka balobi et pas chef d'état-major lobby. Allez pour récupérer John Numbi. Toko déployer bayaya kaka na faire moi na balokoti John Numbi lokola. Moi papier ata lokola le chichi ya manioko ba ye na ye. Mais lokola ba pessement d'ordre ya ko récupérer yete avant da wana ye ba to ko récupérer. Bana wana ba ke na Lubumbashi wana ba commando wana ba uti formation. Ba na yebisio ba jeté. Wana tu ba milisi nyonso tu ba Gedeon King o tu ba milisi wana ba kobuka moko na lisepina nyonso to yoka lisusu muntu afioto la kuna te ongai kakatakatanga ongai boy bangwana ba kei wana bango ezaka osakani balongolo lisepi balongolo ata lokolo baza jeté bana besoin ko pesa bana nyonso akatanga kimia bana besoin ko rétablir pe kuna puisque là c'est ma cambonde vandi penza madame na este o izoyoka mikolo te ba def bakima mbangu ba def bakimi mbangu ba def bakimi ba oyoka na te soki ozali journaliste yebisanga na semaine oto chiko lega yebisanga ki adef abomi ba to place boy depuis kaka Félix Azaya président ya Union africaine ba def nyonso tout la muizi bakimi ba panyani bango nyonso elo eza isukuna te tolobeli mambo ya STP na STP na toki koyoka bongo likambo ya pasi na ya mawa ambassadeur ya Italie azali na kati ya motuka ya PAM oyo pesaka bongo biloko ya kolia na monde auti bongo kufa e bato bakolobaki na renya mokonzi Félix Tshisekedi moto monene ndengwana kende kokufa et puis est-ce que ezana analyse ni kosala par exemple. Merci madame. D'abord mes condoléances na famille uto na pays ya Italie o ba utiko perdre ambassadeur na bango pe ali mutu munene atabiso ba congolais toleli quand même mais ambassadeur a utiko tambola na niveau moko oyo esengela kati ozolanda ngai atamboli na ndenge o balobaka ke ya désordre atamboli na ordre te. Un ambassadeur attend d'abord une autorisation. Comment un ambassadeur italien a quoi na province sans que l'assemblée provinciale baye baki ambassadeur azakuna. Yo yebi ke akei na kati ya ferme. Ferme wana akei eza place banyama na biso ya Congo bazali. Ta mususu ba considérer que muyibi aye kwa yiba banyama. To yebi te? Puisque il faut d'abord ya kokota province il faut ba pesa autoriser puisque to tukolanda sikoyo assemblée provinciale ya kuna balobi ba yebi entrer ambassadeur wana te ba yebi te ka yaki wana autorisation na pesa c'est que mboko yo et comme na désordre makasa ata un ambassadeur faut ko telema ke kasai sans ko sengo autorisation lokole ya genda na ferme ya nini ya yebi ke sécurité kuneza makasi. Pe mutuka ya un ambassadeur tango etambola ezala na drapeau mais wana eza na drapeau te comment bakoko yeba ke muntu c'est pas moni lokola infiltré pe mboko wana eza na insécurité makasi bazo oyoki banyama ndenge bazo kokufa mikolo nyonso na bagarde dango kengela banyama wana bibwele wana bazo boma bango pe mikolo nyonso mais ye koma akokende kotambola lokola kaka boye soso moko boye akotambola na bilanga na ye hein eza bien te zuma peuple congolais azali kokapenda koyeba lelo wa mokambi ya gouvernement akubanda bongo mosala na ye ko consulter bato bakushi nyonso ezala pe
société civile malgré que bato bali ba politique était akokutana pena bango nyonso bemba kutana kina ye akosisa pena masolo nde semaine esika ya bandi pour que gouvernement penza peuple congolais akozela penza nde banda gouvernement union sacré bono sa chemisu nano ayambi pe ngai te ayamba ngai pe na ayambi ngai te fo ayamba ngai pe puisque ngai nde nasengaki faci ministère na ngai ya discipline soki ayambi ngai te eza tout un problème tokozala na problème ya makasi na koyebiso mama Rachel boyebisa Sam Lokonde ayamba ngai dans la consultation yo oza ko exiger akutana pe na yo akutana pe na ngai naza na besoin ya ke non a créer lenga ministère ya discipline apesa nga ministère na nga wana soki apimeli ngai atala ba jeune lokola ba Christian Bosembe bande ko Eliezer ba Jeko Beya ba Misi Makutano acha bango pe na kati ya ministère wana mais kokutana oya kokutana na bato e ya mabete ya malamu awa mokonzi mboka okose susu nini puisque pouvoir nyonso aza déjà nango pouvoir aza nango na sens nini lelo ye azozo contrôle ya assemblée nationale azozo contrôle ya premier ministre akozo contrôle sikoyo ya nini ya Sénat toza na besoin na batu nyonso bakobeteli bako pona kobima na gouvernement ya tour oyo to ana besoin base retour c'est bon. Ok, obi kokutana ya mokonzi ya gouvernement na bato ezali penza likamo kwa motuya obi okosana analyse nini pona yo bon kokutana eza malamu po bapona bato ya mayele o bakoko reconduire un peu gouvernement oyo espoir ya peuple nyonso bazali kozela puisque awa mokonzi ya mboka akosele so eloko te to ana besoin soutien na biso 100% na ba ministre nyonso ba kobeta libako ya kobima pona espoir ya peuple na 3 ans o etikali awa le problème ezali ke bazwa ba anti valeur lisusu bacha bango na kati ya gouvernement te bokutani ndenga ako consulter wana ya kitoko mengala lobi abosa na ngati fo benga ngai bapesa nga ministère à discipline puisque congolais ayoka kana fimbo mais soki bango bakocha ordre na bango ya français wana toza na yo okumona ndenge bakokanga bato mususu mais ngana a besoin bapesa ka ministère à discipline mais na ko senga ka toujours que non bato bakobeta libaku ya kobima na gouvernement baya ko travailler pour l'intérêt du peuple congolais puisque chef de l'état la kaki bato na moins 3 ans il faut peuple congolais voter qui fachi ba se retrouver peu à l'aise ba se retrouver peu na moi elo wa malonga mais so ba se retrouver te peuple a la dessus biso to voter qui pour un changement social ya peuple congolais nde to akozela biso nyonso ke sama soki sama lokonda wa lokonda ye asunga biso de façon que peuple balia kitoko ba vivre pe bolam lokola lobi ki akotelemela insécurité ya katanga na ya est asala babiloko nyonso na metango bakotelemela insécurité babosa na te libumu ya bato po ngai na yokite ministre moko akoloba non ndenge na yebo projet na ngai ya liboso ezaka libumu ya bato non mais ndenga na kosenga premier ministre eloko eza priorité batika na makambo ata insécurité na baluka na likambo ya libumu mais naza pe na assurance lokola balobi na 3e mois na 4e mois masangu balona ki a 100 jours bako banda ko bakuluna na biso be basali musala malamu kuna te bakuluna ka lere bake 2 jours ba uti kolona mais masangu eyo balona ki depuis 100 jours au chef de l'état basala ki elongo na ministre de l'agriculture Joseph Antoine Kasonga sous bénédiction à Félix Antoine Tshisekedi le racheli maboko alobi excellence kende kolona masangu l'air bakomi na bokanga lonzo oyo matata ponyo akosaki peuple akokosa peuple on dirait bana na ye ba akosi bango ke masango ebotaka te na bokanga lonzo Joseph Antoine Kasongo akomi kuna masango ebotami koleka kutu na santé ya Zimbabwe lisango ya lina santé koleka na mupende na ngayo na ndenga sukawa na ebiso masango moko to ko comprendre to kolia yango balobi ekolo ya masango ekozala 400 francs 300 francs 500 francs to kosomba yango 4e mois wa na bako jila na awa na bokanga lonzo na matadi na kanyama kasese pe na est masango ezali nde to ko sepela na babiloko boy mais na beta pe moi c'était na kati émission na yo
naza ko interpeller bato ba ko sala misala ya banzela toza na besoin ya ba route secondaire na ba province na ba province ya Bandundu ya ba Congo batala route oye ko uta Beni ti Kisangani nde memelaka biso madesu po ekomisa yango na kati ya Kisangani tango ba osala nzela wana te bazo ya kolakisa banzela kaka ya babule to ana besoin tina ya ba boulevard wana te ba créer banzela ya sika po eteke biloko ekotaka lelo batu ya Kikwit ba uti ko benga ngaki nzela ya Kikwit oye uti ya wa Kinshasa ti Kikwit balobi nzela wane bukani lisusu mutuka moko ekwe ya remorque tango bandeko na nga ba ko benga nga bongo eko salanga pasi na ko loba pe direct na directeur adjoint ya chef de l'état nani Eberand amone lo wa salate Eberand na ba topé wana ba fandika ke pa mokonzi ya mboka wana na monika on dirait ba ke ko yoka malili kaka ba zo kaka ba fonction ngani tozali ba conseil tozali bo mais ba sunga mokonzi ya mboka pona ba biloko mususu boy tala honnête na rond point ya nini ya Victoire libulu muke bandi oleba ya bokukanga bazolinge koma munene on dirait bazala posa nanu ya mbongo po ekote bele pona nini na mboka na biso to ko zalate camion so ekofinanzela mutuka ya ko longola camion ne zala rapidité libulu so saleme ya muke bas zipi yango mbala moko te il faut bazela ka ekoma munene facha ya kolekela wana c'est que to lingi présence ya l'état na ba place nyonso to lingi te chef de l'état nde ayaka ko tala ke toilette ezana esika te libulu oboy non ya ko pese pasi yango wana biso to ko banda ko dénoncer ba anti valeur nyonso bato nyonso bazoko kenda ko vanda pembeni na mokonzi ba commissaire ba master na bango oba musuba komi wonga na bunda na papa Etienne wonga to bunda papa Etienne Félix apesi ngai te wonga nde na yesiko na zui to ana besoin ko yeba ba kombo na bilebo ba nani so to bande ba yo bunda wapi to lingi ba distraction to bo sala musala peuple a cause la bilebo laxe biso ba veste to besoin ba veste to wana te quand même hein ba veste to wana so laxe nga veste nga pe na za ngai en tant que peuple te boko mi onjire ka ba cravate komona boye muntu aza pembeni ya mokonzi azocha photo boye sexy ya komisala boye ako sala ba video moko ezangitine c'est que so kotana muntu tel photo so kotana bedashu photo est-ce que population a besoin komona ba biloko nyonso wana boko salela biso ba scénario okutana na musicien photo est-ce que toi na ba besoin ba biloko nyonso wana bo sunga mokonzi na nini biso to lobage muntu nyonso ko saboter vision mokonzi ya mboka to biso pe to ko telemela ye to ko dénoncer ye peut-être to lingi bato ba salir vision mokonzi ya mboka te lelo to telemela ki Kabila to lobaki Kabila salite ezalaki pona bato bazalaki nzinga Kabila mais lelo pe ba oyo ba yepe nzinga ya mokonzi ya mboka to moni bino bokomi ko bunga urumba awo to komi na bino kanda to moni lelo bo salate boka ba mituka ya fumer pona mboko longola fumer wana te bato batala bino na ba mituka ya ba vigler bozana besoin bo saboter ba vision mokonzi ya mboka tu as besoin de sala tidiale na bakombo na bino wana te ato yebike na yake pa na yo na tongo to sombela nga fest so na elobi bengana ngai mais tu as besoin ba bato bazana ba valeur na katikati na bango pona ko soutenir mokonzi ya mboka puisque peuple congolais nyoko mingi bolingi Félix akitakati na ba victoire bagambela ya ko tala ba mayo ko telema na nzela ni bino pe ba conseil bo vanda ka wapi est-ce que un conseil ko kendo vanda na flat ozana ndaku te wana adresse te ba misusu ba komi bana misala na bino na président so ba musunde ba kolia ba koloba mboke lengi ba misusu ba zonyo kwam hein lelo boza na présidence mais ba rapprocher chef de l'état bazana na mituka combien o batambola na ngo ya transport botunela ka bango te pona nini ka groupe ya ba individu bo ende ba kolia bazomela bazoko kolia bifotek hein tanto ko loba o kabunda lobi mabe kabuya lobi bo o kabuya lobi mabe ba dénoncer bino te bino boza bana to banga bino yaka te oluka ngai eza nini yango changement mama Rachel ana kanda puisque kande ko matangai peuple a besoin de se retrouver tonyo ko mingi pendant Kabila melisi biso libele ya pilipili mais siko e pas Félix awa to bando mo le sou passe non biso toza batise que diste mais to papa tangisa biso ke so bo mone loko ezo tambola te botelemela yango to yaka ko sala ki diale lo ate puisque so balobi ke bato balingi mokonzi ya mboka biso nde ba les premiers mais ko linga mokonzi ya mboka lingo la kisate ke veste na plaque ya présidence ko vanda kana ko kendaka ko lia bangulu na kapela ko kendaka na cheta ko lia poulet mayo peuple ba yebi yote okuti libulu na kata Victor ko ya ko bambango te yo conseiller ko ya ko bamba libulu wana te we poulet mokonzi ya mboka te ebeba ba finga mokonzi ya mboka. Umona mentalité ba congolais. Mais la ma pio arbitre à peuple, mais la ma pio aussi gâté lobby mingi arbitre. Eza passe madame, toi on a besoin ba changer comportement.
ngai pe naza kopesa pe mokonzi ya mboka toli parmi bato kolongola turo basalaki musala te kolongola mingi te puisque tant tokotya bato ya sika bakoya pe babanda koyiba babanda kotanga esu musala so tolobi tozwa bato ya sika tozongisa bango na baministère l'état abanda koluka nanu ndenge basalaka ayeba ndenge basalaka tokoperdre le sous-temps lera kobanda koluka kete nayiba mpo nazalaki kofutela pe ale tokozonga esu na nsima atalaka bato bazalaki mpe liboso wana azongisa bamosusu basali mosala malamu mais baperdre temps te mpo na kokotisa bato ya sika puiske baministre bakomi komonela biso ndire bapesa cv mpo bakoma baministre mais faut quand même barespecte a peuple congolais to sentir présence ya baministre oyo te tala ministre moko akei kolia biloko ya bato ya malewa bafundi ye mpo na $1700 akotisi bamilitant soki wapi na kati ya restaurant ya bato alie biloko ya bato afuti te soni ba ministre ya bongo so talika ministre sifle ekanga ye ete ye ko wa ministre ya mark wana ke ko lie biloko ya mama moko boye biloko na ye ya passe olia 1700 yo kanisi ko za excellence ya lukuta ya banyonko kendo futa nyongo ya bato ya busoni moko yo kisabatu soni bosunga nde Félix bosunga Félix to boyi babiloko na bino bakazaka na bino wana kosombaka ba chemise 100 chemise 300 chemise na ba mituka kitoko bola kisebino biso ne bino de bozana dip ato ana dip mais oleki biso na monoko te yo ana ba dip na yo na ba veste na biso na mbanga to ko beto ko pièce contre pièce na ba dip na oyo kosomba wana ko zanga sika ko tambusela yango bosunga nde mokonzi ya mboka kwa mpeza ba distraction na bino wana te ba botela ki bino mwana wana pa mama Martha ale bobanda ko ambrier ye bosunga yete ale boso akomi na musale belé na minute fo batu nyonso bazanzinga zinga na basunga ye pona Congo ye pe atala makambo Afrique mais ba yena motema kaka mabe ya kolia kotonda kote conseil bo apesa kata batu mbote te kote awuta to yeba te taba français milai leto la kende banzela ba marche yo ba français no zala kina ngwapi naloba te mina ma pia libite loza kanda makasi en tout cas albite pe bato ba ko senga ba bi ça albite ya mekampe ko tala nanu situation ya corona c'est vrai que tout ça couvre-feu ba na classe bazongi mais confinement couvre-feu ko pesa passer parce que ça na bano parce que ba na ndenge bazongi classe ezali na ba wa université musu ba bimaka 20h mais 21h mbala monga comme na ndako na ba transport a passer ezali vraiment a passer ce que ko lobela pe bango non le problème ezali mokonzi ya mboka il faut atala s'incliner na ministre ya intérieur na général kasonga na gouverneur à ville pour ba meka kolongola mesure wana lelo ekomi ba barrière ba bandi nango 20h eza shida ba police so tali bango mikolo mabunde ye santé ya malonga ye likolo ya mbongo ya couvre-feu yaka 500 oleki ata 23h 2000 oleki nde to akoloba ke ezala ki shida te soki bazalaki bazwaki ba mesure wana pona décembre mbilinga ezalaki na yebi ke ba nyama nyonso esi bakimi awa na Kinshasa tolobage désordre kotikala ko bimaka te puisque kinois nyonso alingi Félix puisque aza ndeko na bango kinois congolais aw soki bakangi yo kaka ozobeta lisolo mabe pona mokonzi boka bunto ko tumba yo kinois ko tumba yo atanga ndenge na zaboy na otambola boy ba osalela nga sécurité lisu likoloise lisu et pas kinois ataliki est-ce que mbokache oyo ya mulubo oyo ayepo abomele biso kinois tout bien zan puisque ngape na za mowutati villageois siko il faut kinois surveiller ngai puisque kinois na bango nde azali na pouvoir siko faut alandela ngai yeba ke mbujimai na ye na mission ko boma Félix tout bien na ye na ngote nde to akoloba ke non muntu akosala Félix ali kambo na Kinshasa wa azate puisque ezala ki choix ya ba kinois nyonso nde to kosenga na bakonzi na biso ba lever ba mesure wana puisque bato musu bazali sala misala ya butu bazobika te bana eloko te il faut bazongisa aza tata ya mokonzi ya mboka mesure ezalaki kitoko tomoni quand même que et maîtriser makambo ebele ba crime pe esili ya ba enlèvement ya ba kechi ba biloko ezali salema na butu mingi et maîtriser biso eteyi biso basala kata ke bakolongola un mois musu bazongisi eko tokomesana nango ka bongo mais tomoni ke bakinois uto bakongolais batosi quand même de to ko senga mokonzi ya mboka na elongo na ministre intérieur malgré ye azakuna kaka pona ba veste na ko tambola ka boye tomoni malgré ngai mutu na koloba mais ministre intérieur aluka salela bakinois eloko moko auto peuple congolais eloko moko ya malonga po bango pe ba sepela
Merci beaucoup. Tu comme qui est alors moi un mot de la fin pour la bateau baluka qui est tellement minga bien habité à peuple au moins ni témoin mikolo belé basimbani na sujet na biso moko pour bato mususu peut-être ba cause ba kutipso na suka. D'abord liloba ya suka na ko s'attaquer na honorable moko oyo awuti ko zo photo na ena photo ya mokonzi mboka chena drapeau ya parti IDPS. Atika bizaleli wana ata papa wazalaki vivant. Papa Etienne atikala ko zo elongi na ya chena drapeau ya parti te. Na ko pesa yo photo wana otalisa yango na bilili po omona misala bato bakome osala. Tango ko zo photo na yo na ya mokonzi mboka bo chena drapeau ya parti IDPS. Elingi ko laksenine. Et pesi image ya bien te bato ba bengangai na poto partout dans le monde. Comme honorable TV radio quand même. Non, eza Eric Ngalula. Oya o ba voter côté ya mbujima ikona na lo pata pata. Bato ba bengi trop. Il faut se justifier quand même soit au senga pardon na bato balinga ka parti DPS a senga quand même pardon. Et là on a ko senga ezalike to votaki Félix double brassa siona to votaki pour na changement to lingi e mingi azamunto to bundi na ye. Mais tu as besoin de bateau azana bango zinga bamone lokola master na bango te baye ko sunga yende na musala ba sunga ye ya solo peuple congolais se retrouver tozana besoin de sentir présence ya mutu conseiller soki a telemi na quartier bato ba sentir que présence ya l'état ezawana mutu nyonso na quartier azali asunga mokonzi ya mboka soki akolongola pe ba poubelle na quartier alongola soki akokozipa pe mabulu mususu asala yango. Mais pour nani ba to ko sentir que non il y a bateau bazui pe ba poste amener to sentir bangote de to ko senga bango que non le loyo botala IDPS eza bango nyonso nde bazui ba poste te bokanisa pe ba oyo batikali po ba bunda pe mingi bayoka ka pe makambo a parti bato saka pe ba konzi a parti puisque bazali ba konzi oyo ba ko sala pe que quelque chose est salim de to ko yebisa bango que peuple congolais to sambela pona mboka na biso to sambela pona mokonzi ya mboka double brassa siona na mama Denise Nyakero mujinga wetu tetu nzamba batela bango nzambe abatela RDC mwana nyonso ya Congo esika kozwa ato ana musala te ataba ko nyokolo na Afrique du Sud yebisa bango nazana mboka nanga mboka elengi mboka RDC bako bongisa yango na kozonga merci Pamusa papi moucho invité nanga toki boy eside to sisa kawa c'est si ma bien hein ni na quartier ah c'est bon. Merci beaucoup, Albitre Peuple. En tout cas, un message tellement ébélé. Moussous Kout Babi, tout le Albitre Peuple. Dossier à Maman Emou, gouverneur de la ville Ngobilana, ministre UDPS, ministre UDPS, mais ministre Aouten à UDPS. Moi, on a été le de mes alliés Nini. Tous les dossiers, il y a Bourgmestre et Bandal pour la monolithe. En tout cas, mais tout le monde qui est tellement ébélé pour l'Albitre Kassi TV Zalingonga. Tu reçois très prochainement. Botika l'a toujours connecté, branché dans le correcteur News TV. Sur la caramel yabino bon continue toujours continuer mituna en tout cas lobby torozana arbitre à peuple ko yano la penza na ba mituna na bino alors yom tozali na ba question mais ka kotinda ngo e ko komela arbitre ya peuple pour akoya na siffler pour na ko kanga bato yo so bazali ko sala mbilinga merci na pati bosango zaki na sima ya caméra merci aussi na Josine Moussaou merci na bande ko nyonso bazaki autour na mokola lelo et puis merci na bino bato bozaka libanda hein to pesa rabino merci mingi po botaka lisu na bino penza na Congo on peut pas ebozara penza ko motema pona ko yeba nini ko lekaka siboyoki lelo albitre ndenge ya manyoli dossier ya politique ya mboka surtout ya actualité to komi na suka botika la toujours connecté branché image to pe émission moko lelo ya albitre ya peuple ya sali bo partager ngona bato bazali ko lukaina ba yebite nini albitre lobi lelo Correcteur News TV awande correction ya ba news tout donc awande on assure quoi suivez Correcteur News TV. S'abonner massivement. Correcteur News avec Yemoko Rachou.